c'est un makasi ya kozala lisusu oboso ya baitando na bino na bomesano esalaka ete tozalaka liboso ya baitando na bino mpo kobeta masolo to kopanza masolo ya ekolo Congo e matondo mingi na baebalandaka biso mingi na intérieur na kobelela bilombe wana ya este penza na tombeli bino penza bolandi bolamu mpe na pesi bino lisusu mokwa kosala mosala kitoko bokosala tozokufa po tozobunda kasi lelo na kozala na Stéphane Balamwangi tokobeta masolo ya Europe basanganaka po bango moko bali Afrique kufa elelo yo batomboki ntina nini atuka nteke wana moto akopanza ngo ndeko Stéphane Balamwangi na pesi yo mbote pe na mbio malamu mbote ndeko Ange mbote na bato nyonso Hollande biso de partout na zosenga bango s'habituer désormais na biso sur BM Opinion TV tokobanda kozala toujours wana ensemble pour na kosala analyse et ko répondre na mituna nyonso kobanda kotunanga mwana mboka Stéphane Balamwangi na mwa lombango mingi pamba te moi encore soto ko banga ici salamaki tomoni nzela M23 bakokoka kosimba ekolo Congo te bakomiti na likanisi ya komema mikanda kotia poison na kati elelo bango na bango batomboki na Europe kuna eloko nyezo inda parlement na bango ko kabwaneza wa bazo kufa penza nini eloko nyezo boma bango très bien na niveau ya Europe eloko ezo boma bango sikoyo eza ya ke ozomona liwa ya batu ekeseni na liwa ya banyama soki bali ko kufa eza nango normal mais bato soki bali ko kufa ekomi anormal liwa na Congo eleki ndelo massacre neti o tiko salema récemment awa biso to banda kanisa ezaki 100 et quelques personnes mais aujourd'hui ezali 300 personnes oyo bakufi massacre. Alors le Parlement européen est vendu. Na Parlement européen wana eza isika o député moko alekaka aloba que tokendaka koluka un jeune rwandais un tout site toluka to imposer à la tête il y a RDC pour to coloniser RDC malamu et jeune rwandais yango nani Kabila. Parlement européen. Le même endroit, il y a Parlement européen, un député national, Mokolo ya lobby, a télémi à Sengina no Maloba. A lobby boye. Biso Europe, Parlement européen, to sanctionna kabatu nyonso, oyo bazana kati ya kotelemi la droit de l'homme. Oyo bazana kati ya kotelemi la liberté ya batu. Oyo bazana kati ya koboma batu. Oyo bazana kati ya konyokola batu. Et le que comme sangai député européen et zanini na niveau kuna ya Rwanda bazana kimia et biso awa France azui misolo apesi Rwanda aliko dondo aliko boma aliko sala nyonso mais RDC oyo pays ezozala agressé tozui eloko tobengi embargo to beti bango na nzoto et embargo to beti bango na nzoto to lobi ke bango ndenge bazawana bako tombwa mate bako vendre la kimia te bako kende musika te bako sala eloko moko te et embargo ba beti biso na nzoto balobi bino boko soma menduki to boite to ndimi mais sengeli to yeba nano ke eza menduki nini bosombi wapi et depuis on a lobi mais ce n'est pas normal bato bazo za la attaquer bozo freiner bango mais bato oyo bazo attaquer bango bozo pesa bango tina misolo eza eloko tokotikala jamais kondima wana eza eloko ya liboso oyo lakisi ke diplomatie ya mokonzi ya mboka oyo tobengi Fachi Beton asali effort ya kosala par tous les moyens monde mobimba ayebake mutu oyo aza na kati ya koboma na Congo kombo na ye Kagame e Kagame yango bino kaka nde mutu bwali kosunga ye bino kaka mutu bwali kozala na ye à tout moment soki botiki kosunga mobomi oyo tobengi kombo ya Kagame bokomona Congo ekozonga na kimia. Alors je suis très fier ya komona ke mboka na biso lelo ekambami na mutu oyo soki alobi bali koyoka et le kola komi koloba bazoyoka ezosala malamu mingi po na Congo. Alors Congo ndeko Ange ezalaki tango molai na kati ya libulu mais libulu wana lelo ekomi kozipama miso oyo bakangaki ya batu wana efungwami
bango na bango bakabwane sikoyo ngambo bakozonga na RDC ngambo mususu bakotika na ngambo mususu. C'est tout à fait normal et c'est comme ça les choses doivent marcher. Kazozo banza ko kabwana na bango yo pesa biso penza mbano to ko zela eloko kuna to ndenge nini. To ko zela eloko bakolo bakaka bongo bakosala eloko te. Eloko to ali ko senga sikoyo bango balobi. Le fait ya bango ko yeba d'abord bosolo pe koloba yango ndenge balobi wana et ali mutu ya makasi. Po bosolo soki boyebi yango te boko banda ko ba décision ya mabe. Lokola ba yebi ki na Congo bato bali ko kufa. Na Congo Kagame ali ko boma. Na Congo, Macron ali koboma. Bango na bango bakondongwana. Lokola bosolo yebani, bango na bango bakondongwana. Tango bakondongwana, bakopotana, suka bakopesa Congo kimia. Avantage mususu. Bango ningi balobi boye biso bayi kongomani. Toko ki jamais kovanda to gumbi maboko. Esengeli sikoyo to tombwama. To tombola mingongo na biso. To lala la bandako na biso lisusu te. To zalaka tango yiso na babalabala. To telemaka to senga obe makambo oyo. Congo na biso ezali mboka esengi kimia. Congo na biso ezali ya ko balkanize te, ezali ya koteka te, ezali ya bapaya te, ezali Congo na biso. Oyo nyonso ali na bosenga ya koya na Congo aya. Union européenne wana ekotuna sikoyo Macron. Parlement européen ekotuna Macron ekotuna bato nyonso puisque les Européens bango nyonso baza na kati wana. L'Europe ce n'est pas la France seulement. Na kati ya Europe baza à peu près 50 quelques pays ozo se retrouver na kati ya Parlement européen wana. Donc le Parlement européen wana bakovana bakotuna yo ozo kende ko sala mitoma na Congo pona nini. Otenga na zwaka kuna lithium, na zwaka kuna cobalt, na zwaka kuna or. OK. Or oyo zwaka kuna lithium oyo zwaka kuna cobalt oyo zwaka kuna mokonzi ya kuna oyo babengi Félix Tshisekedi akangi bikukete alobi mutu nyonso aya abeta na ekuke na biso tokofongola yango tokopesa ye oyo nyonso ali na yango bosenga. Alors bakoya na nzela normal po bituma baosala biso po ete bazo utiliser nde Rwanda babundi abomi na bisika Rwanda kangi wana babandi koyiba misolo koyiba minéré. Alors yambalo to yebisi bango ete tozali ouvert, venez travailler avec nous, nous sommes là sans problème. Et ils allaient déjà porter à solution puisque la guerre à l'est c'est une guerre économique. Kasi mona mboka ozomona te na maloba o antonto Tshisekedi otayi ko sakala bongo liboso ya bilenge ko Congo alobi pona makambo etali Kagame kasi eza na bandeko bakomi kobanga bayimboka balobi makambo to maloko antonto Tshisekedi asili bongo kosakola ekobimisa lisusu bitumba mosusu te balobi eza mafinga fingi penza moninga na ye ya monako makuna eza Parlement européen et mon côté. Na États-Unis peut à Télémi. États-Unis a terminé la Sony té. Et c'est la Sony, et c'est la Bossolo. Malam ba Télémanan. Au monde, biso pe na lobi toko lembate. États-Unis a Télémi, malam ko la bo Télémi to mone bo Télémi. Ce qu'on a côté le manenge bo Télémi. Boye bisa biso. Est-ce que toko zo solution to toko zo té? Po bango ba lobby États-Unis a lobby ni na Rwanda a lobby Kagame ekoki poete bato bali kokufa mingi kuna banda lelo longola soutien na yo na M23 eloko liboso longola soutien na yo na M23 mais Macron c'est le baki yango ya mbote Macron ali moyibi Macron te Macron c'est le baki bato nyonso ba sengela bango ba bimakuna ba ya kozele sika bongo masolo. Macron ali mobomi jigolo wana mobomi. Macron c'est un tueur, un assassin sanguinaire. Macron et Kagame sont le même. Macron ali moyibi les États-Unis balobi puisque et c'est le baki Rwanda ezana batomi balé o baza simana ya makasi. Rwanda za na France, za na États-Unis. Au monde ba partenaire ya Rwanda ya makasi. France na États-Unis. France a kosala buzoba mais États-Unis a lobby na ye. Macron a kenaki pa ya Joe Biden. Et pas ya États-Unis. Ko senga ye aya ko mamuko jambo ka Tshisekedi. Ko senga ye aya kosala bitumba na Congo. Mais Joe Biden a yebisi ete mutu wana na mboka na ye ali ko bomate. Mutu wana na mboka na ye atelemeli mutu te. Oyo nyonso oyo zana ngo bosenga. Nesika okende pa ya Kagame
kende pa Tshisekedi bo solo la akopesa yo oyo zana yango posa et mboka na yepe sengele gagner liwa nyonso za place na zaki bango balingi koyiba balingi kokota na ikuke ya munene te nde liwa nyonso yango wana alors Joe Biden a telemelaki Macron tina wapi biso pe na tour na biso to se limiter kaka wana te Joe Biden a telemelier c'est bien mais biso awa na mboka to ali komi salisa po ete to longa kaka bitumba wana ezali pression o ya makasi po bangone mutu basotenaka ye bangone mutu bapesaka ye mutu makasi wana eloko liboso nazonga sikona mutuna na ye olobi maloba mokonzi ya mboka alobaki awa yakoki kolukela biso bitumba te babi eza mafinga afingi te alobi na Kagame non mais Kagame tango alobi ke d'ailleurs yo ozwaki élection te ozobonga malisusu po ete oyiba lisusu na maponomi na 2023 ozana kati ya koluka lukuta na yo ebele na nzoto na ngai Kagame afingi te afingi mokonzi po Kagame azana eloko moko te oyo ya komeka pe koyeba ke mwana mboka Félix Tshisekedi azwaki maponomi te afingi lisusu mwana mboka Félix Tshisekedi pona koloba na ete ali moyibi ya maponomi ayibaki nani maponomi yango oyo mwana mboka azwaki mwana mboka Tshisekedi azwaki yene moto akendaki kosalisa yango ye moto asalisa maponomi wana te kasi neve naenda asalisaki yango moto asalisa maponomi wana yali Kabila neve na ye mais Kabila pe azalaki na motu na ye ya kotia Shadari azalaki Alexa Shadari ete ponani mwana mboka Tshisekedi aponamaki Kagame loko komi kosala ye lelo ya lisoni Kagame asuki akomi komi tuna mena kolonga Tshisekedi oyo boni pona kolonga Tshisekedi ali pasi pote Tshisekedi na sima na ye population ali ebele ali kosala musala ali kobunda ali atelemi alobi biso ndenge to ali boye mokonzi na biso ezali obe Tshisekedi mutu nyonso oyo akoya kobundisa ye akolonga te tina wapi omoni Kagame kolela nyonso ali kolela wana Kagame akomi kotina na bana na ye balekaka na ba télévision pona kofinga Tshisekedi koloba ke non RDC zatana armée moko te oyo kobundisa Rwanda na tuni na milongo ya ba armée ya mampinga ya ekolo soki tozwi na 30 yo mto yeba kalinga na makasi 30 na linga ya elini wana eki makasi soki toke na les 30 premières armées d'Afrique, au Rwanda ne figure pas, mais la RDC est là. Et le quoi les bosso. Ce qui toque na ba guerre oyo bamboka ebunda. Rwanda ye bisabiso asi atinda bambolombolo na ye wapi kokende ko bunda pe kolonga bitumba. Mais biso to si to tinda bambolombolo ya mboka oyo na bamboka mususu ko bunda. Même na Rwanda wana bambolombolo na biso basi bakende kuna na Rwanda ko bunda. Na tango Mobutu. Et pas bien mal. Ba kenda pe babunda. Bazongi pe batiki kimia kuna. Donc Rwanda kenda pe na Angola. Babunda kuna. Batiki kimia. Rwanda no Rwanda ça na histoire moko te. Et Rwanda yebisa biso bitumba nini oya bunda longa. Po avec rébellion ya AFDEL. Rwanda aya awa abunda na mapinga ya ekolo oya tango wana ya Zaire te ya tata mokonzi Mobutu. Abunda na mapinga wana te. Abunda te mapinga wana babwaka na bango minduki bakima na bango bakenda bamboka mususu batika na bango nzela polele abunda te et également ce qui Rwanda alaki na mapinga ya makasi kino lelo bali ko ndongwa na wana liboso FRDC babomi FRDC malaponi kino lelo bakangi Goma basu yango te bazaka kana ba village pena bunagana bisika bakoti saka bango na pete nyonso epai ya général Yav pamba te bango bana makasi ya kobundisa biso kolonga te biso twali na bitumba twali bato toyebi bitumba Kagame ali ko mikumisa lokola ali muto bitumba mikumisaka te muto bitumba ali lokola Poutine Kagame abunda wapi soki Tshisekedi azalaki muto ya kobanga Kagame mbele atelemisa mindoki te atombolisa avion o tobengi Sukhoi et qui sali opération en Sukhoi na Rwanda te suka tolobi Sukhoi mata na Rwanda et ko sa Rwanda mkolo moko mais toli na tina wana te mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi ana tina kosala génocide na Rwanda te yango lobaki esengeli to salisa bandeko ya Rwanda bali bandeko na biso bali banguna te wana omoni Kagame asiliki asalisa bango ndenge nini c'est que basana posa babenga na ngai ndenge twali boy twali kosala
par tous les moyens to benga na Kagame. Kagame nan zambe biseka ali a regretté. Pour nani na kela mutu lokola Kagame. 300 personnes Kagame a massacré. Plus de 12 millions de Congolais déjà tués depuis 2097 qui n'ont les lots. Kagame. Kagame a plus armé la rébellion nyonso na mboka la biso. RCD, MLC, Nkunda Batware, nani lisusu Bosco Tanganda, nani lisusu M23 lelo. Kagame n'a pas une armée, mais Kagame a juste de milices. Puisque lui-même c'est un milicien recruté par Museveni dans les années. China service de renseignement ya Uganda akoli kuna bana kola mwana machombe nzoto mike nzala akobika lelo akokufa lobi akobika lelo akokufa lobi Kagame ninga likomona wana eloko nyonso Kagame ayebi na mutu na ye na bongo na ye alikaka munduki mais na baye bakenda sango Kagame azalite donc Kagame atika kobangisa bato mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi atelemi mobali elombe ala kisi leso Kagame makaniso wana yango wana eli ya batu ya kala tosi toleka etape wana kasi nangina choma mungu na munoko ozongisi pe malamu kasi eloko sa moko ko so foko kolandela kamaloba Kagame aloba malamu Kagame liboso alobaki tango tolobaki antanto Tshisekedi alobi soki alingi bitumba tokokende na bitumba soki alingi kimia pe tokokenda kimia kasi Kagame alobaki ete ye biso soki tolingi bitumba tokobunda na mabeye na biso po aki na bato na ye koloba Kagame ndenga loba ete tosana basoda te eza basoda ya Rwanda to basoda na biso ozosongisa pe atindi bato na ye oyebi Kagame atinda bato kala bakota na bakor ya banda 2009 ti 2012 bakor na bakor ozobanza te ke ti lelo pe boya za pe kaka ta mosusu na bakomando po c'est t'inquiète que commando bakotaki na kati ya FRDC kaka moko nda azalaki major bato wana nde azobetela tolo te ndeko fo kobanga pe Kagame azwaki chance ya koinfiltre biso ntango molai avec mwana na ye Kabila wana yebana mais mwana mboka pe Tshisekedi Tshilombo azwi pe temps ya kobunda mpona kobimisa mbuma nyonso ya mabe na kati ya FRDC e ali kosala peza mosala ya makasi Kagame ya kosila pe ya kosuka mampinga na biso ya lelo oyo mwana mboka Christian Chiwewe ali kokamba ezali mampinga ezo koba na kokoba malembe koma makasi eloko ebomaka mingi na mampinga ezali commandement soki commandement eli deja ya kopola bakotinda mampinga bisika oyo elongo bani te epe bapoli bitumba nde biloko Kagame abanaki kosala na ba yave mais lelo avec Christian Chiwewe biloko ya motindo wana ikozonga est-ce que ndeko Christian Chiwewe a changé déjà batango pamba te ba commando Christian Chiwewe ali kosala mosala ya guerre Christian Chiwewe ali kosala mosala ya mokote bato bali kosala guerre ezali ba Christian Chiwewe et ali lisusu Chiko o ali chargé ya opération au mona qui est kala mingi te awa Chiko Chitambwe aya mingi mikolo nyonso azaka na est kuna azaka na est mampinga na biso basi bazui sens on a bengi patriotisme élevé bakomi kobundela sasa yipi ekolo to nyokwame mingi to kufi ebele mikolo eleki tango ekoki to longwa na pongi na bokabwani to sangana to telema to bundisa monguna akende libanda to tikala na mboka ya makasi nde likambo to alika cha usala yango wana batu bazala na kimia batu bayima lisusu te to telema biso banso likambo oyo likambo ezali likambo ya mabele dans ce pays yali batu bakufi Lumumba atiki Congo mobimba Kasavubu atiki Congo mobimba Mobutu to loba na ye ndoki mais atika Congo mobimba Kabila atiki Congo ya Rokabwana Kabila uta Kabila tatana Kabila ya mwana batiki Congo ya Rokabwana alors biso to ali kosala par tous les moyens Congo ekozala kaka ya mobimba pona nyana lebi Congo ya Rokabwana po ete na bat village bisika ba miliciens ya Kagame bali wana biso tozana contrôle kuna te ba on mutu bali kosala contrôle noti na Bunagana awa ba komi kufutisa na mpako ba villageois o bazokende na bilanga bazokufutisa bango $10 okina bilanga bafutisa $10 ya sécurité mitore ali kokota na Bunagana ezokota na Uganda ezokota Bunagana bango mutu bali kufutisa mpako bali kolia misolo ya mboka mais suka to kolonga bango biso bakoki kofinga biso
po ete toza bato moko ya kimia tozalaka bato oyo tokenda koluka bitumba epai ya bato te bakongole bakenda koluka bitumba na Rwanda te bakenda koluka bitumba na Uganda te na Burundi te pe na Angola te ozomona eza pasi mingi malamu mingi tolongwa siko na sujet yo otunanga pe makambo mosusu eza makambo ya Nairobi okisango kuna te mais Nairobi makambo wana nayebi te bakongole balobi bazotala kaka na miso po déjà bato bazokompoze eloko wana baza neti Macky Sall na minute oyo aza na se ya Macron eloko Macky Sall azosala pression est-ce que eloko abongo tokozela pe motuya nango likambo ya Nairobi po de 1 basoda Kenya bazopesa bakongole kanda po ani baza na mabele nazala nokuna te na Nairobi nayoki sango ya mabe ya soni ba milicien na ba groupe armé oyo baza na kati ya Nairobi kuna oyebiki bafutaka bango misolo eza na misolo oyo batiaki en place mpona facilitation wana baperdiami ya mikolo na mokolo bosolo lelo bosilisi bapesi bino mbongo ya kolia mbongo na bino ya ndenge bovandi wana siko basuki ndenge ni mpona direct pe ya Kagame oyo alingaki agere bango na Kagame alingaki asala biloko na ye ya matériel oyo asaki kuna basi badetecte yango esi elongwe déjà kote kuna kobesa obozomona teke wana eza mpe ka terrain Kagame aza partout oyebi aza partout oyebi mpona nini aza partout moto makasi akendaka pamba bisika nyonso te Kagame aza partout po ete ali kobanga bakoloba nini kuna ye bakoya kolongolanga pamba ali motu akoti na bokonzi na munduki ali kobanga obe munduki eya kolongola ye lisusu soko faci aobanga te oyoki infiltre bato aobanga moto te avandi na ye na ndako moko ntombolo asali musala ya silisi mama Denise apesi fufu na ye na pondu na makaya boto na ndakala pilipili na efandi pembeni wana ali na ye fufu na ye ameli mai akontinue musala na ye mais Kagame kuna tension bauti kobenga nga bato ya Kagame lelo bayebisinga ke tension ya Kagame ekomi konavige kaka na 17-16 yango akimi Rwanda akufanda na kimia te Kagame n'est plus en paix aolela na Uganda place dans la sécurité avant la français pour donner message à Kagame. Le petit sanguinaire de Kagame n'est plus en paix au Rwanda. Le fait pour lui d'entendre le président Tshisekedi dire que je vais aider le peuple congolais, le peuple rwandais à se débarrasser de ce tyran, l'homme est tellement agité. Oui, c'est trop fort pour lui, puisque là, il sait que d'ici là, il va partir, il va quitter le pouvoir. J'ai vu un petit monsieur, un crétin mal habillé, à la télé en train de critiquer le président Tshisekedi, en train de critiquer l'armée congolaise, en train de cracher sur nos morts, en train même de critiquer Mukwege. Mukwege, vous pouvez le critiquer, c'est bien bon. Mais moi, je défends Mukwege lorsqu'il défend le rapport mapping. Et dans le rapport mapping, on cite Kagame comme l'un des auteurs Yabato Basali Makambo Yamabe. Kagame a tué au Congo. Au Congo, on peut aussi parler de génocide. Il y a plus de 12 millions qui sont partis à cause de Kagame. Kagame, c'est un sanguinaire, même Dieu le Père, là où il est, il le regrette, le fait d'avoir créé un monsieur comme Kagame. Kagame, c'est un méchant sans cœur, un monsieur qui sait donner juste la mission de tuer au Congo. Pourquoi? C'est un petit président qui n'a pas une vision managériale pour faire développer son pays. C'est un petit président qui se nourrit bien sûr de la charité de la communauté internationale. Kagame, tel qu'il est là, n'a pas de leçons à donner à notre président. Sur le plan diplomatique, Kagame, partout où il passe, il ne fait que marchander, soi-disant les génocides que lui-même a créés dans les années 90 quelques au niveau du Rwanda. Le président Tshisekedi n'a jamais tué. Le président Tshisekedi ne se nourrit pas de la chair humaine, mais Kagame se nourrit du sang des Congolais. Kagame se nourrit de la chair des Congolais. Il vient de massacrer plus de 300 personnes. Enfants, nourrissons, jeunes, femmes, vieilles personnes, personnes de troisième âge. Kagame, nous ne le pardonnerons jamais. Nous ne pardonnerons jamais à Kagame. Un jour, la chair de Kagame sera mangé bien sûr par les oiseaux du Congo ou les hommes du Congo. Un jour, nous allons nous venger. Kagame doit le savoir.
Nous n'avons pas un problème contre le peuple rwandais, mais nous avons un sérieux problème contre le régime sanguinaire de Kagame, soutenu par Emmanuel Macron, un sanguinaire aussi, un homme sans cœur, méchant. Un sanguinaire économique, Macron. Macron, c'est un sanguinaire. Économique. Il est là incapable de redorer l'image ou la belle robe de la France. Un monsieur aujourd'hui en train de faire du n'importe quoi. Nous sommes totalement dessus lorsque nous voyons un pays comme la France soutenir un sanguinaire, un tyran comme Kagame. Nous sommes totalement dessus et nous dénonçons la France à haute voix. Comment expliquer un pays comme la France, pays des droits, pays d'égalité, pays de liberté? Mais Macron, lui, se paie le luxe de financer Kagame à hauteur de 20 millions de dollars américains pour venir tuer dans notre pays. Totalement dessus et désolé. Nous encourageons quelques députés du Parlement européen d'avoir pris le courage de parler quand même en bien de la République démocratique du Congo. Oui, là, vous sauvez les citoyens du monde qui sont en péril aujourd'hui dans notre pays. Kagame tue sans pitié. Vous vous imaginez? Vous avez un président qui soutient un tel monsieur et Macron s'est payé même le luxe de maintenir l'embargo sur nous. Avant d'acheter les armes, nous devons notifier. C'est bien. Quelle procédure lourde et lente, chers compatriotes. Ça, c'est de la méchanceté. Nous crierons toujours, matin, midi, soir, à chaque occasion. On tue en RDC. Venez nous prêter main forte. Trop, c'est trop. Ça, c'est notre pays, c'est notre terre. Nous devons nous battre pour ça. Et chers compatriotes, chaque jour, vous devez vous réveiller avec une motivation unique. Lutter pour espérer. Et c'est très important. Totondi yo matondo mingi mwana mboka na bandi te to community na soka masolo na biso na tondi matondo mingi na ba nyonso bazwa kili bakuma lamu ya kolanda biso epa yo bozwa mina este Goma wapi Kisangani en tout cas et to kopesa bino kwa moko ko saboter malukwa ndeko Stéphane Balamwange tango zola muka mikolo manso kola muka yebaka na mutuno ko bakisa nini po akolakisa na mokilete toza Congo ya 2009 2012 ya ba corps kabilité lelo toza Congo to kosala mbongwana na banzi ete tokutana isusu mbala sima.